mobile na ngai abandi ko bima na ba protocole biso église azo bima na ba camarade nanga azo talate dans souffrance moko ko imaginer ngote. Donc c'est par là to ko loba que comment est-ce ko vanda ko pesa maloba ya pasteur na yo raison interdit ki olibala. Oui. Est-ce qu'on a ce qu'on a qui ko pesa ya raison mais qui trop tard. Ba robenganga to mon mobile non hôtel boena moi si. Soka yo tunie abiso abina osala ngo siko na ndako. Azo pe moi si na yene tina ndako. Azo bande ko balandi bolimbisanga pona amo. Azo coucher ba sœur na kati ndako nanga. Ozana un mois dire te ozo bate o banda wapi o suki sarapi. Ziano maso ziano mki. Yo ovandi na ndako boy. Ende ko vandi boy. Baye bakoti basali makamna bango bakipete ke yo poza wana. Te bakipete ngala zana un mois dire te ndako eza ye nyoso eza ye azana droit o sala eloko alingi na era lingi na nyoso ska lingi. Na supportaki paswana elekaki mingi nako décider nga lobi non cette fois-ci fona zonga passer eleki okoko kata fofolia olia liboso c'est bon ami balé okokate ndeko moko na banda ko nikela ba bilamba ko loba mama Solange naza ya na ngam ko za na mbongo bazaka na de bonhomme na ma crevette si un moyen to kende pa na ye azo lokola bonne ngana singa bi d'accord. Satana lokwa linga kolanda kala banzela bana za bazoleka diable tika ngate papa na diable kotika tina ye azaki troisième personnalité na INSEF papa na komolinganga quand komolinganga Solange oza mwasi kitoko ko sela mninga no mwasi musalate il fallait ngai na linga yo na zolonda ku na bongisa vina yo bo na senga bino na kosala nyusuka ndi na osala na simbra ba sous-vêtements ba soutien na nikaka na skola basani sauf ça on sala te na ebilobi na ngate na kobebisa lobi na ngate pona ba bien oza mukili tiita mosa ko tina shamba bana bombani ngape mosa bisinga jo bilamba ya ko repasser juste liboso shamba bana jo bilamba na bandi ko repasser mo bana bina décaler na chambre na ebisa ko ni Solange bilia ko bikoki na violo yo oza muto landela ote oza famille te oza na tata te awa biso batambongo nde to sala loi na senga bi gloire à Dieu abi gloire à Dieu lelo omona nzambe na soko c'est l'intervention papa longola bilamba tika lini tanga tika lini aya plonger ngana nzoto mosina bimaki tanga mosina bimi papa maile silaki papa bandi ko ganga Solange longolinga bilamba linga violenga mosina lobino. Abonnez-vous et bayatim Papi Abedi TV lipaza. Mbote na balandi nyonso ya Papi Abedi télévision eza bongo émission na bino socio-religieuse oyo en même temps tomemelaka bino basango ya bandeko oyo basalaka musala ya malamu vis-à-vis ya population et surtout oyo bapesaka souvent ba témoignage na bango oyo koki pe kosunga ngai na yo oyo vandi ozolanda biso témoignage ya vie passée to présent na bango et ko sunga yope au sala lokola bango to pe o changer façon na ya kozala soki na no changer te raison pour laquelle na biki boza ebele na ngonga o ya Rolanda Papi Abedi télévision merci na bisika no so besoin mimbote partout bisika besoin mozolanda biso na sengi bozala vraiment branché na émission lo parce que to yeli bino mama o ya boboto soki bazalaka ta 3 4 5 na mboka o je ne sais pas ce qui bat banga ba mona ka pasi koleka na lobite ke passe ngeza te ba donga mona pasi koleka te parce que beaucoup yo kali solo parcours to témoignage na ye ya vie na o ya sala ka nenga zo ka bat en charge par rapport à ba moyen na ye en tout cas mingi bazana mbongo na mboka o to yebi mais basala ngote donc na ligne koloba mingi te ensemble ngai na bino to ko découvrir partie par partie o eza première partie ya témoignage ya maman Solange o to zana émission lelo akobetela biso ndenge nini azwa musala pe musala ngo asalaka eza nini na tiki ngai na bino to découvrir ensemble maman Solange aza nani pe asalaka nini nini etinda asala yango pona nini a bénéficiera nini donc j'espère ensemble na bino to découvrir maman Solange on a pesi mbote maman Solange mbote na mbote papa na nga okoyebisa na bato bazolanda biso na Abedi TV maman Solange aza nani. Merci beaucoup que Dieu vous bénisse. Maman Solange azali Moussena Nzambe premièrement et puis naza maman naza yaya puis naza leki bato belé donc voilà
Maman Solange wana. Maman Solange wana alors ensemble na balandi ya Papi Abedi TV ko expliquer bango réellement Maman Solange asalaka nini na vie. Maman Solange nasalaka premièrement ezali musala ya Nzambe, deuxièmement nazali na ba maman ya veuve o nazokamba pe ba orphelin o nazali kokamba selon vision ndenge Nzambe apesa ngai. Ok, parlant kaka na vision, est-ce que vous expliquer bato bazo na biso malembe musala ngo eza nini obandango ndenge nini ndengo bandelango ti to koma lelo ne to vanne be bazo na biso ba comprendre dans l'ensemble musala ngo eza nini obandelango ndenge nini. Merci. Musala na ngai na bandelango boye na vie na nga premièrement nazali kande na lobi musala na Nzambe et puis naza mama na kati ya libota. Musala na nga na bandaka yango boye nazali orpheline de père et de mère, c'est-à-dire papa botinga na mama nanga bakufa, c'est-à-dire mama tango botinga na kokisi 0 mois, mama kufi et comme na 2 ans papa nanga ekokufa. Tango kokufa na boko mina kati ya libota ya batu, tango na boko maki lokola mwana na so na kati ya libota moto ayebisa kinga te, mais ngana ko remarquer que injustice est comme makasi na kati ya libota ndetindaka ngana lokelo na Nzambe. Tana kokisi âge ya 13 ans na lobi no mwana fanda boeza te senge na nga na lokelo na Nzambe. Abandi ko sambela na ba groupe de prière, ba sirona to yakina ba groupe de prière. Na bandi ko prier na ndako biska na ndako fanda ba bisinga soki nazo bondela kaka parce que tozaki bato catholique na libota. Soki ngana kena binzamizami na biso esenge na ngana kitenda. Tellement pas c'est le cas qui ceux qui n'ont pas prière na ye ko beta ko finga ko loba et ako sala ke na ko kutana. Est-ce que vous pouvez préciser bien ko beta ko finga neza ki ba nani bazali ko interdire yo nzela lo sambo pour ba bazali catholique et ba biozo kende binzamizami so ke binzamizami na yo et ko créer problème. Ezala ki papa na mama o babokola kinga o bazwa kinga lokola mwana na kati ya ndako nde ba interdisa kinga ke na koko kende na binzamizambi te wana bango banda bien yango bongo parce que nga na yeba ki kezala ki Nzambe o ya solo mais bango bamona ki kezala ki binzamizambi na tika ki te nazaki na elika ke nazo kende parce que lobby ezala ki ya kobombana bande ko continuer na ko kende nazo kende et comment ki vraiment na ndako ça ne va pas. Nzambe ka nenga salaka bisika Nzambe azo sala escaper satana leka pona ko sala na ko kutana mosala Nzambe moko azaki évangéliste nde ayiko proposer nga na mariage tellement na mona ki eska nazo vanda passer le kaki vie ezalaki te eloko moko ezalaki te na malamu kutu na kiena nga na libala par rapport na sanini na fanda na ndako na biso wana mutu pa ebisaki nga te ke bana bazaki ba parents na nga te boye babombaki. Mais ba recherche na ngamoko. Ah donc ceux qui n'ont comprendre bien papa na maman o bazali ko interdire yo ki na losambo bazali ba vrai parents de ba parents biologiques té. On va découvrir on par après. Ah OK. Par après na ko ndima na bala nanga. Ton na ko ndima na bala na memi frère et père pasteur. L'axe pasteur nanga lobi papa na juif fiancé. Albi nanga ilanga mobile na monai na memi le mobile akamoni et mosala na Nzambe un évangéliste. Par après bengi ngai bisinga mwana nga na lingi libala anate na lingi libala anate naza papa na ona yebi pourquoi na zo yebiso nga le papa yebisa nga vérité pourquoi zo boya moni biso tellement nazo mona ka passer le ki kolia ya passe kola la passe ko finga classe zo tanga ya passe nga bino senge na nga na sani nakena nga libala par rapport na fana ndaka ba para nga eko komana papa eko boya na bandi ko expliquer ba ancien na kati église na batu mususu babiseke pasteur atela ko motema nga ba otela nga motema comment yazal marié comment otela nga motema so nga na ju mobile nanga yake ngo otela nga motema na ndeni na yisi pasteur esimba te ebisinga Solange ma fille na linga ko na zwa ko mwana nanga propre parce que ozali premier fruit ya ministère nanga na olinga te danger moko komelo to passer komela na yokaki te tellement bolingo déjà na moneka kina kende na bika ke nazaki na vision te nga na bili bala soko obala olala bien kolia bien komela bien oza bien na monaki ezaki peut-être répondre nga bato babi Solange bala pasteur esenga savana na pesio 3 ans ezebele olukanga papa na obeta mtu na poto pour ozonga
bato bandi otonga pasteur bandi koloba pasteur abokopambola biso na mariage bisika fois bandi kosambela na Kasavu amemi mariage kuna bapamboli biso mariage esili tokoti na ndako pa première année na nga na kati ya libala na vivre ki vie moko ya meilleure na vivre ki vie moko dans paradis ta nzambe yakosala nga ngolu na boti mwana nga liboso bisika mabe bandaki mabe bandi mobali na ngai abandi kobima na baprotocole na biso église azobima na bacamarade na nga azotala te dans souffrance moko ko imaginer ngoti. Donc c'est par là to ko loba ke comment est-ce ko vanda ko pesa maloba ya pasteur na yo raison interdit ki libala. Oui. Bisika na sko na ki ko pesa ya raison mais aki trop tard. Siko na ko vanda libala na soni. Akomo lobanga na lobino sona bina zonga bato quartier ba osekanga. Sona bina zonga bato quartier ba oloba. Avant na kutu nanu maman bokolingai ayebela makasi. Tanga beli alinga kufa ayeko benga nga lobina nga sona jinga za mama note. Na bota ote na bokola yo. Mais lo mona na yebiso boy. Ngala mama no tuzaki ba camarades. Tuzaki ba famille te. Maman nazaki camarade tukutana na ye na zandu na ba ponga bi à l'époque. To sala ka na ye ba camarades ti lelo tanga kufi tellement na linga ka mingi malubana ya suka lobana ngana zwayo na bokolo po ya kufaka atikanga na kati hôpital. Nde na bokola ko menga na za mama na hote. Papa opaza papa na hote, papa no tango kokisaki 2 ans, papa na kufaki. Donc wana mama soki balandi bazola na pas comprendre bien. Donc mama tanga zo yebiso makambo wana yo déjà kuna na libala ebandi déjà pasi. Te wana no na kochi libala te. Ah wana kochi wana tango ngo kinde libala ne bandi ko expliquer mais wana ba azana na su ya pasi ya kobela mani ko expliquer aux gens na suka OK. Nga bandi expliquer nga lobi. Nga za mama na hote. Mama na yo tozaki ba camarades. Papa na kufa kitango okokisaki 2 ans. Na bisenga bokoko ba famille moko mama comme soutien ndanga na kikutana na bango abi na bi bango te. Na bisenga bite fungola mutema la kisanga na ye ba pe famille nanga. Abi bisenga ça va na ko expliquer yo. Tanga le bibonga kati mutema kufi. Tanga kufi pesa y passe. En tout cas na lela mingi. Je m'attends lela parce que nazaki na identité le souté. D'où référence on a koyeba ke maman na ngaza nani papa na ngaza nani famille na ngaza nani bandi kona bazana en tout cas nazaki sur na référence anate ça l'a pas si na mona ki susu mwana ça les atengana bandi kona ko kaneza laite ndena ko kende libala na libala na kenda ki kuneza kinde souffrance ezaki libala te zaki enfer ola na passe ola mukana passe olia na passe na deuxième année libala po anali bosse banda bien la deuxième année siko. Oui. Tant de gestion na boti passe fane bandi ba ko benga nga to moni mobile no hotel boena mwasi soka yo tunie abiso abina osala ngo siko na ndako azo pe mwasi wana yene tina ndako azo bande ko balandi bolimbisa nga pona amo azo coucher ba sœur na kati ndako nanga osana 1 mois dire te ozo bate ko banda wapi osukisa wapi zeno maso zeno mki yo ovandi na ndako boy ende ko vandi boy baye bakoti basali makamna bango bakipete ke yo poza wana te bakipete ngala zana mo dire te ndako eza ye nyonso eza ye azana droit osala eloko alingi na era lingi na nyonso oska lingi na banda otala na bino okende wapi na ozonga wapi po bande ko na mkona balaki ba interdit nga balobi toza famille te biso to lokota mama biso lokota yo nda yakano na ndako parce que yo bali la kibiso mtoza chance ka obala ko sala sur retour te so na komotala maloba wana na komotala famille na komotala quartier ba osekanga maloba ne la tenga déjà na nzoto memelenga ma capacité mo boy na ndo mona ndeno ozongeza yisute senga kana supporter pas libala na supporta ki paswana ile ka kimingi na ko décider nga lobi non cette fois-ci faut na zonga passer leki okoko kata fofolia olia liboso c'est bon emi bale okokate ndena décider ki nga bino na zonga nanga na zonga ki na ndako na komi na ndako bandi kona babanda oseka nga komona ka bamonenga babandi oseka nga et comment ina nous passe pona ki pesa rapport pas pasteur saboyaki et comment nyonso ne kanga kinga on a ko zonga ya bandi kona bamonenga babandi ko seka
bandi koseka ngai baseki bandi koyembela nga à l'époque wana ezalaki na ba nzembo moko ebimaki à peu près ba année nino mutu na ngezo comprendre bon ezalaki na référence mona kangaka nzembo moko babanda koloba lopeto latisaki ngai ya ngwanzu ezalaki na frère na je rappelle balandi ya papier abedi TV ezalaki nzembo ya Kofi Ikia nzembo ya Kofi lopeto latisaki ngai ya ngwanzu eza titre nzembo eza Ikia nzembo ya Kofi bayamba na sindi laki ata on sindi ayesika na quartier la te toke mwaso babandi oyembelanga nzembo wana bazoyemba nazongaki na mwana na ngai liboso azalaki na une année 5 mois et puis na bébé 1 mois na maboko tant nakomi na parcelle esika okote ezalaki te esika olala ezalaki te nakomaki na fani na se na banjolela nazolela nalobi mama nazongi papa na ngai nazongi mais bisika kotia mutu na bana eza te nameki kopropose bandeko na ngai na bisi bango alobi ke nalalaka ata na bino na bandako na bino baboyaki sho ezalaki te na bino kokufa susoni te faye nazonga epa paster na nga aza papa nakende oyebisa ye ntango nazongaki epa paster na ngai papa na nga nakomi kuna paster na nga lokola mopapa ayambaki nga apesi nga batole alobi Solange nga pesika otya yo eza te napesi oka batole kende luka moya kobeta nakota ata na ndako nazalaki na bebe ya 1 mois na bimi libanda te azwi mpe bavaccin te baboyaki après bandeko bazalaki na lupango lokwa balocataire na biso bakaki mawa basaleli ngai hangar babandi kobetela nga hangar ezalaki vers ba 17h nakoma na ndako depuis 6h ti 17h babandi kobeta hangar babeti hangar pa esili hangar batole eza te mpona porte donc esilaka le même jour to opatientaki susu comme okomaki na 6h bandi obeta esilaka kaka le même jour to esengaka olala quelque part ti basilisa te nalala quelque part te c'est-à-dire bapesi ngai véranda omoni véranda na véranda na bapesi ngai eza mopanzi boye ekangami na mirandako mais ce qu'il faut basela nga intervention na liboso na mopanzi moko nde véranda ezalaki babeti mais na entre batole na katikati escalier polele et puis porte ezalaki te bapesi ngai bandeko bakokaki mawa basombeli ngai toko bitoko moko tobengaka ya bambanzi boye nde natiaki porte nazwi bana nakoti bongo na nini na tolalika bongo bino nyonso bosabone na team papi ya Bedi TV ezalaka bien information ya bien makambo ya kitoko balandi na nga bisika nyonso bozolanda biso ndako na banda kolobela yango oyo bisika na fandaki na bana awa batie rideau ezalaki na rideau te ka nde na banda ko expliquer porte to banda kokanga yango banda yo tie toko mais pour le moment moto a remplacer awa nde atie oyo ezali tol mais ndako yango oyo bozomona bino moko nalobaki ke pasteur apesa nga ka batol natiaki kaka awa batol yango oyo natiaki na likolo ezalaki na etoko awa eza vide bozomona bino moko donc voilà ndako yango oyo bisika mama Solange abandaki kofanda na bana eza awa sho ezalaki te tolali na bana bongo titongo bebe nalalisi ye na se natandeli puta nalalisi ye na se en tout cas ezalaki c'est pas facile ntongo nango etala naye napesa ye nzambe merci parce que nayebisaki nzambe nga alobi yo moto batelaka nakolala mpe na ndako ya brike liwa mpe ezwi nga basasa mpe bakoti babomi nga me nayebi ke moto abatelaka ezalaka yo nde nzambe akosala nga ngolu ntongo etalanaki premier jour nalali nzala deuxième jour balocataire baoki mawa balukeli nga eloko kolia nabi soki nabi na fanda nakontaka beaucoup plus na biloko moto akabelanga loba olembanga nakozwa mwana na nga oyo une année 5 mois natikeleleki na 1 mois nabimi mpo bavoisin na biso na bando tuna bango bozala bilamba salite te na nika olukela nga ta fufa mpo mbanalia na bana mwana ya une année 5 mois otikeli ye ndeko na ye susu mwana ya bebe akengela au moment yo ozokende koluka bapetit service ndenge balobaka mpo oservivre sepano oza na kati ya lopango ya famille na bandeko na yo malgré balobaki bon baadopta mais na bandeko na yo propre baosunga yo te mokongo keluka misala otiki mwana une année 5 mois na ndeko na ye bebe oui baforsaka nature te to baforsaki ndeko te soki motu deki asala biso alobi ke naza ndeko no te c'est-à-dire aza ndeko no te
il faut moko zo ba garde fou na ondenge nini okoko sala na komiski okotika mwana na nga oya 1 année 5 mois na bébé tellement zaki na mayele makasi na otika bona kati ndako na nga na manzana ndako na chilo na bomango tezali ezali. Ah bon, j'espère que bandeko bazolanda ekozala sengo mingi soki tokoki komona kanda ko wana to relaxera bino ngo poto relire réalité na témoignage au maman Solange azopesa biso. Oui ndako na ezali e babuka ngote pona bise bango lobi mutabuka ndako na te eza témoignage ya vina nga fona mona hango pona opesa nzambe gloire na lolengo nzamba osalela nga na présent na nga na obenda ndako wana na bende toko na biso nga bofanda na oya na pitikele mwana wa muke bude nga bilia soki beba leli pesa mai na okota kana ba venir en tout cas na zaki na sonité na zaki na obanga te tellement na yebaki na zaki na alliance nzambe na bisaki nzambe na olinga mbala mutu te na koyiba te na ofingisa kombono te nzambe me na ondimaki na maboko na nga na travailler pona boko la bana na nga pona lobi na bango ezala meilleur na okota na venir na oyoka sonité na otuna bozana bilamba muta encore bimisila nga bilamba ta 2-3 bassins mais na ocho bota na zana beba 1 mois chose ala été na osala musala wana na onika basani osel bango ndako na nikeli bango bilamba otambola banda ko mibale misato soki na kim Congo passe na otika na zongi mwa mbongo na ba opianga na zazo bate na bomba ndambu na lesi bana kaka bongo mukolo penza mbazo sunga en tout cas na continuer ki bongo ndeko moko na banda ko nikele ba bilamba ko ba mama Solange naza ya na ngam ko za na mbongo bazaka na debonom na ma crevette si a moyen to kinde pa na ye azo lokola bonne ngana senga bi d'accord wana mwana kominga na 3 mois tokendaki tikuna memenge pande kwana bande musala tuka erna explica ki e vinanga kola nanga ndo moninga na ko sala te nazo sala pona gloire nzambe tala trande na kutena ba vinanga na kutena ba mbeska des abwe mama na joinga lokula petite sœur na ye alinga nga na motema mobimba malgré tout banda ko sala banda ko futanga $70 wana na banda ko sala $50 na bomba pona ebilobité maladie yaka liwe yaka tuza batu tuza ba immortel te mais tuza ba mortel faut qu'on prévenir malades boye nazana lisungité dans la famille te continuer na osala pa mama wana en tout cas na mona ki un peu vieux bande ko changer nga par rapport na bande ko sala kuna satana lokwa linga kolanda kala banzela bana nzambe bazoleka diable tika yenga te papa na diable ko tika tinae azaki troisième personnalité na INSEF papa na komolinganga tant comme kolinganga Solange oza mwasi kitoko ko sela muninga no mwasi musala te il fallait ngai na linga yo na jolonda ku na bongisa vina yo bo lesenga bino na kosala nyusuka ndi na osala na simba ba sous-vêtements ba soutien na nika kana skola basani sauf ça on sala te na ebilobi na ngate na ko bebisa lobi na ngate pona ba bien oza mukili abandi chola nzambe na ngalo ba osambela nzambe ngayo ka to yo ka kote na bese lo tinga na osala ka musala continuer na musala na ngai papa na ke ko bisa mwasi na lobinga na linga kaye na bisa kaye to bima akabebele mwasi na yepe tellement linga mobile bali kama mobile basela ngo ba jeter ay obenga nga Solange à partir de lo musala sili andi ko expliquer nga ma Claude papa Bruno akoselinga makambo soki olingo yebaki makambo eza solo te mukolo musuno ke na musala kolongola ngana mtena olongo pona bideye sina longwe mais na olinga o vivre vérité tina suka ay bisinga d'accord mbai na komotuna olongole mkoni na olongola e na ozana futa na fin du mois kende mwasa kochi na jipa bima ke au jipa bima ina chauffeur ya pamba ya bomba ina shamba bana tuchikana papa kosa ya maladi papa na bisinga mnangalo ko mwasa ngazolongola na violo e na ko violo e bisinga binyo suka pona gloire nzambe tieta mwasa kochi na shamba bana bombani ngape mwasa bisinga jo bilamba ya ko repasser juste liboso shamba bana jo bilamba na bandi ko repasser mobala bibina décalé na chambre na yebisa que ni Solange bilia que bikoki non violo yo oza mtolandela ote oza famille te oza na tata te awa biso batambongo nde to sala loi laissenga bi gloire à Dieu abi gloire à Dieu lelo mona nzambe la so rasel intervention papa longola bilamba tika lini
Tant atika lini aya plonger nga na nzoto mwasi na bimaki. Tant mwasi na bimi papa maile silaki ye papa bandi ko ganga Solange alongoli nga bilamba linga violenga mwasi na lobi non. Mwasi na bino bande fen événement bandaki tina suka na yoka ki on peut na enregistrer on a téléphone nanga Solange Zwambo wango banda lelo longo msala apesinga bilamba kabelinga biloko bana ayisinga tukaboye na ndenge moko ya passe na linga ki po lobi na oto yeba ite mais tellement destes ndenge ndi kati biso nayo soza ne loko benga na téléphone ko chama ko lusuna lupango na ngate benga na ko edeyo alors maloba muteza maloba mutu assurance asolo za la kanzambe assurance wana ngane ikatanaki katanaka komonika lisola mbanda déjà mbayi nazolinga mutu moko boye azana niveau na ote sala passe tokatenga na contrat nazoki mbongo nanga na yaki na ndako temana banda ko sana na obomba nga bino tellement cette fois-ci wana en même temps au sala mozaka na ndako wana batol na porte etoko oui nazaka na nazobomba ka mbongo nanga parce que naeba ki lobité après tant na longo musala na ye na bandi ko sala na ko vana ndako na ko cha biloko nanga oteka asombi fufu masangu makala mafuta na bandi oteka na mbongo nazwaki tant na bandi ko teka nzambe pazo cha loboka bonzambe ezokende papa ya bana nanga biska kendaki bayebisi ki Solange kuna akomi na mwa vimu kwa boye ayi ko seneta sala réconciliation ko tala bana wana évangéliste en même temps zo continuer ba service na une église OK mais ti moment bana ko débrouiller na bozako kutana mbe bozako kutana ati to tikali ko kutana na ite pona prise à suka sala kingeza kina ko kuta ena ser na chambre nanga ko kuta ena ser wana za kilo kola ndeko pona nga nde banda kinda kiana kipa bisote tinda mbongo te abenga kate kuta otula ngolongo l'alliance te fo longo l'alliance otula bembel ba mona ko toza mwasi kitoko longo l'alliance wana te soko zela nga okoma koko na fanda kinanga tangwa ye lokwa tuza bana nzambe na embaki lokola ndeko tovandi on na talon biska bo vande zande na kochi na nda foto kende chiska ndako eza bo mona ndako to kochi na etina kati ndako atali ndako abandi olela njoke zaki kolela moko ya crocodile tonga na bimili banda na sela bana poto ya kocha yibinga mbongo nyonso c'est la zéro masa évangéliste motei aye atiki ona ngamna ina bana osofi o se débrouiller yo moko et puis ayoki moi ya kotala bino aye amoni bisika bolala isali passe ndoka batol bacha porte etoko moi mbongo no ya passe osali misala passe ndinga akoti moi ki diba muke ayibi akenango ayibi mbongo akenango tanga komi pressé on a kiana comme ça na koya ngabi vanda ka stola te mote na oya ke ina yeba ite na kochi na ndona kiteska na chaka mbongo ezate na banda kulela akenda benga atakanga telefone na lukai na omoni liwa pisa munene na mona ete na continuer kana ba vina ngana ba passe fo sila kingai na mona yesu nga osalizate na bandela ki so vina nga 0 ya kenika bilamba donc ça misala pona zo mofo la renforcer pe na ba fufu na banda oteka bino nyonso bosabone na team papi ya Bedi TV ezalaka bien information ya bien makambo ya kitoko na koyebisa bino mbu après mbongo kobunga olobi ozongela souvenu ya porte par porte koluka kokenda konikila to bilamba oui na continue ki na viwana par rapport na kokuta na sœur moko boye sœur Marie ay ko memanga sœur Solange toza na prophète na biso moko prophète on la na libuma nzambe donc il est vraiment aloba makambu oyo ya via moto. OK j'espère moi Solange na bande kono so wala na biso tokosuka wana pour la première partie à témoignage à ma Solange j'espère ngai na bino toza vraiment touché ici quand tozali to yoki j'espère muta tirer leçon na ngambu na ye que soit du côté ya basala nzambe na biso ba maman ozana molendo sana eloko nzambe que moi nzambe ya désespérate. J'espère pour la première partie à témoignage à ma Solange toko sukela la deuxième partie et koya incessamment toko betel solo comment est-ce que sert wana maquillé et pas un prophète ou hasard ba major ba la na libuma nzambe wa muna makamonyoso. Donc restez branchés na papier AB de télévision, surtout n'oubliez pas de vous abonner massivement
parce que témoignage oyo tout ça encore la publicité à Solange mais ça les lignes d'ici à ngai na yo to comprendre la réalité ni vie et même la biso c'est que so dans nzambe ko luka ko désespéré parce que lobe ça ka nzambe de tout le bas et li ki mutamukili wa décevoir yo donc ils servi ngai na yo les so posa na vie wana otika so posa na difficulté wana za molende parce que to découvrir tina suka lelo ma Solange akoma nani pasa ka nini et que pesanga no courage de désespérer dans la vie. Je dis déjà un grand merci l'ingénieur Marlos o asira ki biso to koma na bonne condition ningo zolanda biso siko surtout mbote l'équipe on bimba ya la team Papi Abedi télévision ko ba na champion yemoko ti équipe nyonso. Je vous dis un grand merci d'être au Baraka ensemble nous sommes forts et surtout n'oubliez pas de vous abonner massivement alors très massivement dans votre chaîne Papi Abedi télévision. Deuxième partie du témoignage et à bientôt. Bye.